Bon, et Michel Ali, Henriette Kajinga, Noëlla Madinga, Karine Mokonzi, émission Oyo, et Zairandote, polémiquité, ma bêtise, t'es. Bozalanabino calme, bateau bolinga randote. Bien sûr, Ngalalingaki, dans sa émission, Yarando, Pongana Lelande Rando. Malheureusement, Ponabiso Bato Tolinga Rando, émission Oyo, Ezali Yarando T. Ezali Karine Mokonzi, Henriette Kajinga, Noëlla Madinga. Les Kambonini Penza Nakoloba. On a nos bino boyoki te. Yango na koloba. Ezape makamboyo na boyoka te. Alors, le no boyoka yango, o profite. Surtout le ko leze e kimia, bo vanda na bana, bo landa. Bote ba papa, ba mama, bandeko. Bote, barando, na barandonet. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba sainte Anwarite, sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko boyebike na monde ya réseaux sociaux na diaspora mingi o balilelo ba chinois ya Karine Mokonzi to ba téléspectateurs ou bien ba chinois ou bien ba zozo. Bandeko nyonso wana mingi bayebaki Karine Mokonzi banda Kinshasa. Misusu bayoka Karine Mokonzi me bayeba te. Misusu niko yoka niko mona Karine Mokonzi bayeba te. Bayeko yeba Karine Mokonzi tango akomi na poto. Alors bandeko, réseaux sociaux na kati ya diaspora au moins moto nyonso na lobi papa mama mwana koko batu nyonso presque bakoma na réseaux sociaux et koma vie na biso quotidien na diaspora. Alors soki batu mosusu bayebaki Karine Mokonzi te, est-ce que bayebaki Noëlla Madinga, bayebaki Henriette Kajinga? Mais non, bayebaki était. Nga papa robot, bayebaki Noëlla Alaba. Non, bayebaki était. Nga papa robot, bayebaki Henriette Kajinga Azalaba. Non, bayebaki était. Sokinga était. Nandimite ma cousine nanga, bayebaki bango. Nandimite ba oncle nanga, na iba iba kibango. Na ba tante nanga, awa na poto na diaspora. Nazo kende wapi bandeko? Nazo kende, oyo bino bo kanisi sikoyo. Bo mituni, meto iba kibango, ndenge nini? Bo iba kibango, pona Karine Mokonzi. Oui, bo iba kibango, pona Karine Mokonzi. Bato nde bauti kisasa, bayebaki bango na kisasa. Po bazali bato baumeli na ba televizio na bango pe na ba radio. Me po bakombo na bango epesa kilo na diaspora. Ovandi ozoloba Noëlla Madinga. Ovandi ozoloba Henriette Kajinga. En tout cas, nga personnellement na bato na yebi.
à partir de Karim Mokonzi. Ce qui peut être bango, basa ba joueur journaliste yaminene, parce que Karim Mokonzi toujours ata bango mo ba lekaka neti noela a lekaka mingi alobaka biographie nae. Alors toyebi peta mo ya lobaka, mais pona Karim Mokonzi si toyeba basa ba grand Henriette Kajinga alobaka mingi te Asala kanepe mingite, azanepe anapoto, metoye biye parmi les grands. Po Karim Mokonzi salobaki. Mais pourquoi ton dimaki mbango? Owana lisusu, bo mitoni amono, bo yo krabakombo ba journaliste belé, bo yo kao, moutu boye, azo senye merci. Bo yo ka boye, journaliste boye, même Noéla Madinga, il est mon respecté journaliste. Henriette Kajinga, a respecté. Mais bino, n'a pas image, bon monaka. Noéla, a l'équipe moutouana, ou y'a respecté. Bah toi, tangi combo, bah inconnu, bah incognito. Bon monaka, Henriette Kajinga, a l'équipe batouana, ata kuta bango, ata banani, bah inconnu, bah incognito. Atteint la 300 siècles, 3 siècles, na katia RTNC, moso monika ndengwana. Mami il est la paix pour na Karim Mokonzi, une équipe nationale, na batu belé, balobelaka, manani. Mami il est là, ok, combo à la sauce. Mais awa na zokende, na Noéla Madinga, na Henriette Kajinga. Mais pourquoi mbala moko tomona bango baza minene tomona misala na bango te rien du tout tant wana kutu na bilongi na bango tomona te mais tomona ka bango minene ya osangana te voire même tozoka bango minene koleka mami lela ata bazolo bake mami lela ba kombata baloba batoto baloba. Mais biso non, c'est Noéla Madinga na Henriette Kajinga. Ata batangi ba Tony Koko. Tony Koko nda komagi bien. Tant Karina koma ina RTGA. Mais, bato ba leki kaka, otomona ka minene, Noéla Madinga, Henriette Kajinga. A part ba nati lo koleba na mibali, ba papi mboma. Mais na bana basi mi balo na zo tanga. So ki to mwona bango minene ya modele wana. Parce que Karim Mokonzi azali mutu oyo biso to mwona ka munene. Mutu oyo azali ikone ya rezo sosio. Mutu oyo azo pesa bilengi na ba vertige na ba zozo. Donc Karim Mokonzi ndengaza très important. Aza icône. Si koyo, tango azo loba, ba ser nangayi, ba tunazana bango, bango mbasala boy, po la baronne, akumisa bango kaka, abimisa bango basala mingi po na ye, aloba kutute ate loko moko oya sala po na bango. Orke anteta asala po na bango. Mais ye aloba kaka o bango basala pona ye. Si ko biso, lo kola la baronne aza mounne na bongo, ta wazo ndima batu mi bale. Baza ba journaliste, aza ko loba na bango ndengwada. Alor, mbala moko toko mwona bango, mi nena ko sakanate. Toko mwona bango somo ya ko sakanate. Tomona o. Oh. La baronne. Azad da batumi balé. Oye sokwa kouten na bango. A pesi mboti. A kitisi moutou. A gunji genou moko. Na luzitu. Noéla Madinga. Na Henriette Kajinga. Bandeko. Bobana omona mwone mwala.
toza komona ngo bongo te sikopi tomona ngo bongo alo yango wana Henriette Kajinga na Noela Madinga bayebani makasi bongo na niveau ya diaspora yango bazali considéré na respect valorisé na Karine Mokonzi eza pona misala na bango te biso na diaspora misala na bango toke na wa bolimbisa ngai o eza rando te mais eya réalité bango misala na bango toke nango wapi toyebi yango te tomona ngo te tokipango kutu te ate bimi na décodeur tolekisi yango mpona kobakisa na ndimi te tokolinga ngo me bango batu tolingaka bango bango batu tomonaka bango bato moko spécial bango batu tomonaka bango ya minene nyonso wana mpona Karine Mokonzi ye moto asalela bango image oyo ya monene bongo bandeko bovanda bokanisa bokomona nazoloba makambo ya solo mpo Karine Mokonzi asalela na komenene Noela Madinga asalela oyo Henriette Kajinga image moko koleka ba musicien donc image oyo Karine Mokonzi asalela na biso na diaspora ndenge tomonaka bango donc niveau moko na lobi penza bien bozokanga niveau moko na ba legram opao na ba jibe mpiana ba wera son do niveau wana o Karine asalela bango image baza meme pa na image ya beritier ya ba robino kutu posana baza na ba image oyoyo Karine asala na mitwa batu na diaspora bongo pona televizio ya Congo ya Zaï diaspora donc bakombo ya na ya Noela Madinga na Henriette Kajinga eza bakombo minene koleka bango moko na minene bakolo komboko na histoire na ndenge la baron asala bango eleki bango na minene mpo Noela Madinga lelo oyo ata kutu toyebi ke akomaka na ba 100 000 ba 1 million de dollars biso osanfua donc soki Karine asalaki bango kombo bongo te osanfu preuve yango wana Henriette Kajinga toyebi ke soki aza na mbongo combien soki aza na nini mais Henriette Kajinga na Noela Madinga pana biso baza meme niveau moto aleki moninga aza te Noela kokotonga 400 immeubles Henriette Kajinga akomoteka malewa na Chateau Rouge to basafu tokomona bango kaka niveau moko awi loba tokoloba Henriette Kajinga kweya to Henriette Kajinga sambwe akomoteka basafu me tokomona ye niveau ya likolo tokotika la komone mukete pour ne pas comprendre. N'est-ce la musique, grand-père Bozi Boziana, mais Volo, attendez Babunga Boué, Bazaka Raminene. Ah oui, Bazaka Raminene, pour Bazala déjà Minene. Yangwana, donc, Nalobina Bino, Narosa l'émission, Nanboyokate, et Zaka Rapona Claire Sirbino, Henriette Kajinga, Noela Madinga soki Karine akomisa bango grâce na bango boye
Mais loko nde toye bakate, grâce ya Karine Mokonzi, la baronne, bango niveau planétaire, baza béton. Bakanga likolo world. Boye biso ekoutara combien? Eza émission a randoté. Nazo tunaka boye biso ekoutara combien? Nambongo. Eza nga pré. Même Noëlla Pessi Karine, ma immeuble wana tout, ekoki kakate. Mais bon, loko les émissions a randoté, na ebisi bino ka partio. Mukolo na koyana ngona rando. Wana. Et vous allez encore même maloba. Mais bon, na ko senga bato balinga rando te bayate. Kaba o balinga rando, bango mbokoya. Mais lelo, na lobi yango na kimia, na logique. Bo sepelite, bino bolinga rando te. Na lobi loko mabe, rien. Madilove, gros bisou bisikoza. Henriette Kajinga, gros bisou zali bisikoza. Oui, mais vous avez dit, il y a rien de terre. Vous avez dit, vous avez dit. La baronne attend à la terre. Bon, on attend. Vous avez dit, il y a rien de terre. Yo, kaba point. 10 et 10. O tchengai. Naibi. Bonjour, fidèle internaute de www.elengakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya elengi ya komba, Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, elengi ya komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba bonne, ba fa nyonso, ya elengi ya komba, Congolais TV. Bonjour, à mon boss, et on a appelé ça en vraiment, un pandi. Bonjour, à mon boss, et j'y peux qui ama. Je salue mon boss, balobi, boss de boss, babi, j'y peux qui ama. Bonjour, je suis venu à la maison de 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 Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisaote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengakumba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya elengi ya komba. Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, elengi ya komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba bonné ba fa nyonso ya elengi ya komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça en vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiyama. Bonjour, je suis à la Comba, Congolais TV, vraiment. Je suis dans la zone, chez la chaîne de Topo. Il y a un poste de JP qui a un poste de boss, il y a un poste de danger. Donc, on va se mettre dans le monde. Ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisaote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, dans elengi ya komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba bonné ba fa nyonso ya elengi ya komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça en vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiyama. Bonjour, je suis venu à la Comba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chez la chaîne de Topo. Il y a un poste de JP qui a un boss, il y a un boss, il y a un danger. Donc, on va se mettre dans le Moulazaki. Il y a un boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisaote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.